Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Ma pe poto, yo ntima tutu bakenda poto ba mata viena njili. Jamais. Ah, ndambo. Ta musuka zema chaka moi c'est tomboki sai. Na chezemi na ko vivre kolia na ngana ezaka fa batata basi ba mama leki te na bima. Pouf akenda. Wata kima, kimi moi sa kimité. 4 5 à 6 ans. Ye wana na ngola, ye wana na poto. Moi si na ngaya aya vie. Conseil prière eza pona molimo nzoto eza pona mokili naloba makamba mikili bate ayote ke boya mokili okovivre wapi soko boyi mokili po bomba nzoto lobi folia pona kolia foluka comment mabale ya lelo moko zitan kolinga moi sinon famille ba yebite avant présenter famille c'est que bo chekane be timbali ke moi sa fille mbala fille yeyo tango batu bakoyebe comme na libala bolingani toye comme na suka boka bwana siko boka bwana li nini. En tout cas, va retomber cette belé, hein. Non, c'est ça. Au moins, Babylone, monsieur Tozoloba, faut à la carte. Ma balle, monsieur, c'est Koufi, et ça faut à Libala té. Libala, est bien, écoutez, mon balle, a préparé, qui t'aime, ça n'a souci à moi. Ah oui, comme d'hab, nous sommes là avec Pasteur John. Salut tous les abonnés de Congo Londonais. Bienvenue chez Franca, dans le numéro Yassika. Deka Kezala. Katozana Pasteur John, auto sur les sous-sujets, tu es non, Yamoko Alelo, Tokolobela, Mabala Yalelo. Oyo bisomoko toyebi ndenge zo s'est passé pour le moment mabala yangonde toko sololana Pasteur John avant to kota na vivre ya sujet na biso na ko profiter ko pesa mbote na ba yangai premièrement non na maman Vicky Mujinga ma reine privée personnelle maman je t'aime beaucoup gros bisous à toi maman ainsi que papa John Mbo mbote na bino là je profite de saluer couple Baseya na Lubumbashi King is man boss of Nede donc King is man na Katia Gambela wana boko zoeza wana ba pièce de rechange so boki wana boko kutaye papa Alpha Mbala Ebele papa Alpha Mpaka na pesio bambote papa merci beaucoup mon réalisateur Martin Ité la M majuscule tozana kaka ndenge za équipe Mobimba là je vois manager tonton Georges le Géo tous beaux à brancher vous avez décidé vous à brancher vraiment scotché tout côté déjà la sujet na biso Pasteur John bonjour. Bonjour ma sœur. Bonne santé c'est moi sous ya komono base OK abonné vous a déjà ya ko CP là bo s'abonner bo continuer ko s'abonner ba o baza na retard bo continuer ko aimer ko partager donc ça absorber ba commentaire na bino kota ka ndenge zalaka je salue Ogimbemba Safou. Ainsi Yami Lolo Balobi Abigail Ngalula. Ainsi que mes chéris Chanel, Charvi, je vous aime beaucoup. Pasteur John, les lots na si j'ai nabiso tozolo bela mabala ya lelo. Donc mabala ya lelo opesa conseil kakando pesa ka opinion zo mona ndenge ni de makambo ezo kendele donc danger commis makasi. Il faut la préciser na mabala lelo na ndenge ni mariage ya lelo pour donc monde actuel tozango mariage ya sika donc mariage ya kalate mariage ya lelo ya ba jeune couple disons ba jeune couple azobala na bango mazama beta il faut que ba sikonde libala maman libala eza libala neti mabala mais libala eza na ndenge mema ndenge ya muningi mema makati omoni mabala eza lokola mutuka tous les voitures sont au matin à 4 et même à 4 ndenge moko ba poussa ba volant ba kit mais chaque mécanicien a que voiture les en moteur ndenge ba ningeza mais soka bon ça va Toyota tantôt Mazda dit différent départ bon ça Peugeot Mercedes dit différent mais ça va peuple ndenge moko ndenge libala ça problème des aboy libala fa ko kota na libala fo yeba likambozo lukela pour que le fond na libala mutungise zalate au moni mabala mingi ya mikolo eza Baposa nzoto. Oui. C'est-à-dire c'est clair. Oyebi ndenge mokili évoluer. Bozo komisa makambo so mabe or eza makambo te ndenge mokili memela biso to la ndenge mokili ke eke.
comment mabala kala ba mama bazalaki na bolingo mibali te ba ya ko situkisa mobali ba pese moi si brisque nanga bien le quoi colis ko pesa mobali brisque tanto mobali ko 30 ans ba para ba ke mboka ba ye sa mobala yeba ba ili moi si surprise mais moi ça me peut tanga yeba lingani te ba sika yeta mobali na oyeyo me ba umela biso pe to botama na kati des eaux de bima te ko so na bango ba comprendre pe bazala l'estina le pe bako bakodi. Comment mabale à l'élé moko zitan ko linga moi sinon famille ba yebité avant présenter famille c'est que bo chekane be timbali ke moi sa fille mbala fille yeyo tango batu bako yebe comme na libala bo lingani to ye comme na suka boka bwana suka boka bwana li nini en tout cas ba retomber c'est belé hein na so bisa omoni babilo musu tozolo ba fotalaka maba bien écoute mobali a préparé quitter masaki na souci à moi si Elexini aux camions au tien à parking on dit mais ça la voyage à musique quand on voiture les assis sika mais sans se tient à 4 il comme ça trajet avant mutuka té écoute Nanzela ce qu'on comprend comme na loba et comment donc mi bale belé bazoé la kubala mais bazana venir ya kubomba dibala tiba nunate expérience ezangi comment va papa kala bazaka na misala moko ma longa te ba salaire ba ça et quelques dollars mais ce que taliban a bota 4 na moi si wana na bana batata moi si na bana ba mama ki tu na 4 ni salaire muké et bana te batu bakola pe batanga babima sain sauf lelo mona jeune garçon zo de bezo toucher tam sur $300 par mois et bien la français na mon anglais muto ko na téléphone azate mais pour le bomba moi si ba umela kaka nini zo c'est la désordre et bi mamoueli ko sala mariage c'est ça. Il y a au moins peu de divorce et choses. Avec biso makambo batu balanda. Tout bokena na une église non. Makambo église eza makambo molimo. Nzoto tali réparation anga na yo. Tozala clair. Kolia nanga eza église te. Kolia nanga fonga lokwa nzoto eza na mokili na lukeloko na lia. Kolata nanga elambata na priaka mingi. Anja ko fa sanga na makolala tsanga cache couche lokwa bébé. N'habitez pas à comprendre. Et là, tala, ceux qui basent sur le moment, et les qui la ngata na tala kabilo, monsieur se bopé sa faute, na sa fautité. To comme ils sont zambi na makambeta linga ya sali langati. Nzamba sa changa na ya. Choa ko pona moi si eza angité ezanga. Na loba ngo bien anja lingela moi si te pose que yindi na le nkombo ange. Nakosi ange gamete Adam et Wana balakisa Eva rendre compte na lola ça témoin misa toza asa deux personnes na lola rendre bima ndenge tata moi ça songi azala kité mabo kilo azala kité maman abota pe Adamu azala kité pas que mabo kilo tche diba kaka c'est très intéressant hein? Oh pasteur quelle réflexion on comprend on a dit ça raison comment et la logique originale moi ba bloquer métier fotala comment batumi balé ne sika mboke za munene rendre bi et bima infidélité à premier muteza Adam yo muto kumisaka moi si balakisa ki cette fois-ci voici l'os de mes os mais comment vous faites na Eva obandi kotika Eva zo tambola yo mokotika ye moko samba ni camarade ni musala ni tata moi si ni bokilo Eva zo tika ye moko yango nyoka profitaki afanyo kaya timbla ki ke moi sanga na saka ye moko Adam obandi kokende ko sala nini zambe pas za ko benga ote biwaya ya kotikala ka moi si mo katika lokola isolé utawa wapi c'est que dans de mobile utalo so makam pete makasi libala o mato kita eza choix ya ndengo kanisi yana mabala oyo landi mbongo na libala oyo landi na bolingo mokuti mutatreri yo lingi yo mingi ya lingi yo muke na bolinga profit na landi po bana famille ya mbongo na lo ba no clair ezali omoni so o kimaka na lo ba ndo comprendre que na za wapi est-ce que oyebi ke bandumba pe bazaka na bolingo na bango ke bandumba ndumba sala baki ndumba mazana bali pa ya solo ke boko ya 10 mumbai ne kaka yewana siko fortuna moni makamna ngena lobawa soko comprendre nga na comprendre faire comprendre comment ba garçon qui ça soka lingi mwana mwasi azaka na volonté ko linga soka chezemi asimi nzela akimi comment siko yokanga ba garçon lelo pourquoi basana ba engagement te lokwa ba papa kala o bazaka na misala malonga te so balakisi mwasi atingami libela ko mulike leli lipa ba papa kala soko taliye na mwasi bazai ko foutre ba to ba kenda ko wa na mwasi lokwa ba to tambola ba bungi nzela pour ka fina bangwe simba
confiance au papa zaka nango kala na mbongo malonga te na mama batambola kondo kala na bisa yo ba garçon lelo la plupart bisonyo sona kati toza mitema mabe rendre bana basi ba mauvais service vraiment comment mwana mwasi alingaki yo te olandie mbamba fungoli motemo cheze nyoromela naye okimi ba pesi paye ofele sans ça la kanga lupango mais yo ne tango tali ke engagement lukaki likolo ba $10 bandaka ko swa yo komana ki bomba mwasi ti liwe zanga ngambo tali moni tetekana ki na ki yo bimisa en soft mwana ba toteze est tali papa na mwana opesaka ni bala kisasa moni bozo kufaka na ba accident batutie na moto na oloba no c'est ça pasteur John Martin Tela yo kozala ko bango te ozomona ka uga bien garçon ka so tambo yebo mona accident bokeli mwana na garçon na mawa mwana mukebo feza famille nende babomi famille baza bakoko baza ba père baza na côté vie jeune garçon tellement bi téléphone bi ba film mindele na ba novelas abi mukilebe ebele na bakopa mbongo ba jean kolata ba grifa kitoko ye alire sali ki okufa 20 par rapport à tata ou bébé à français te babonga te mais babateli fiti banu banumi hiérarchie comme un pas photo sa directive c'est pour l'école vraiment c'est très profond hein pasteur école cause à la zoba so auto sa ndenge école sengi kanga chemise tinaki na kingo mukolo ba kobenga examen aux 8 ba mettre ba kosangana te azane buri mais pona ko to sa école to ba tele 5% pa ma amata le kona de ça va viso aïe que et ça bo toko ba viso c'est tout ça batamasu masum mais na kota na banzila ntikuté na bila betapité ko ba garçon pasteur pardon nzila ntikuté ça banzila za aller no retour oyo ozana bo faire na parler chez bino donc c'est raboya otala kufeli awa te comme akufeli ni makambo ya sala na kobata mamangeto za mwana leki ya bako ya bakolo je te dis avec sincérité obile betapite ko la vie na motute tambola nekenge esengo nanga ekosuka na limite vie nanga eza soka venir eza mulai nakola na bonga te etalinga te souci nanga kuna koma lobi na zela lobi robota nini futur ela maboko nzambe kama ba jeune barbaka yo kutokolu baninga babali bala oui na komi na aja ko bala est-ce que makoki mbongo na kozo ekotinda na bala c'est ça les so bandi balinga na loyenge osimba tushi na kare ya bango soko yindi basenga aide utaka poto yo soko yindi ko senga nani oui ota maboko na mtu aïe baby yo comme sus mal préparé na ba garçon basanga ni kututé ben wa basi non te mal préparé ba garçon moi mon cœur zoka ba 10 20 européen sango ordre na vie oluka métier ko sale simba ko ko tia zeni ba ko tikelo mo sene chez bino yokanga ba bengani peyote commanda lipa moi si azana zema 5 ayo mobali neke lukelanga desa na so manguba na chana ti o ngana na mbongo te zela mama te ka bonga peso de 200 tant moi ça comment manquer moi ça na comme poli jamais azomana ka venir na emulili zemi na yo muto chenga pona ko lia tangu bozo tinanga pa mama ko lobi na ngeko zala wapi no ba original ah oui nde ko mobali ko bana ba ser yokanga na bana ba ser ba komina ba vendeza ba neve ba misatu bakoti na nzela mabe batete basi bazemi nazomona bafille wana ndenge bazofinga mabutu moi po bapeti na nga na batutel fong bakamwaka mais babali 22 ans otie mwana batu zemi mais modèle ozofinga fille anga lobike aboti pe mwana un temps azobota ye peti akimaki famille mwasi mwana bamo babisi na hôpital po aza mutu tanga fanda kapana bango e comme air maladie ba e bon mobile na sala teka boyebo ameki ko pa mobile senga ka $10 à mwana kwa sobela or mobile za mwana charge te ti mwana botama koksiba ina ne soke kelke mobile mwana ka te charge à famille ka ya mwana charge à moi c'est ya tchaki zemi moi si bango ba za charge à mwana siko mwana moi c'est ko sengela ka mwana na $10 na bisiyo ozoyo kandenge mwana mobile zo sos mwana moi singa mwana ka fi boyoka tazo maele ndenge me makabino ozo mwana passe à vie jeune ou les cause engagement au kokate combien la plupart des jeunes kuto batie bazemi tete bona kwa balabala balingi masolo ya bali na musique komela ne mapamba koka fa senga batu pazo mbonga somba secret okumona na secret ya leki abengi yo oye
et pas na bino ba condition ba bikanga mutema ba bilobi oboyi mingi ba mama bandima mate po ba yibi kotala Android te ba fille mingi akoma ka soka bi français na ba camarade Android ba fille na novela cinéma américain maman ko la tanga te maman bimizo zoba oh maman ko loba maman wana makambo akala tout na serial ya lelo de la serial ko so ba vanti to jaka na ndako saba ye en tout cas pasteur de nos a raison qu'il les noms de bomba matengai kwa yebinga na terre mfuti mate ko te mutu makambo ko yeba te makambo molimo tika ngona ndoto ya mukili pesa confiance est-ce que attends que l'église n'a prié tina sang na rotonda sana na luka jamais faut luka ni dernièrement que le maman natala ka venir de tozo kende to ça la blague trop je te dis avec amour na mona bana mibalo vie tenga ngata na ndope kisa bango botika longi bamona nga fou na dada ki bandi comme si na yeba ki ko simba yango na tubi sawa okoza na métier na vite otanga te soko biso to batama simu to boite soko memaka na masumu na moi ordre nzamba ko bimiso l'Oréal ko mwana zoba na to ça qui école ba matière ba point non ba no clair au Congo ça la mêle une école sur ça des ordres comme on a sur ba katio ba point ndenge batumi ba saki na venir simba tanga et mi français tellement buzobe les qui na kosala comme benza ba disqualifié si c'est clair si mazama comme ma forme so kuté né français malunga bente bentelo mais comment on ba diplôme comme bele mazaka musala te ba bêtise mike oya sala mingi kanga ma progresser exact pour les ba famille mo boy pasteur donc a raison hein. En tout cas, ce que ça peut constater, ça bon au canot loba. Na loba original version. Oui. Zamba boya mutute. Soko mone bebeli yo micheke. Dakana. Et ça na tamo. Oh nzamba chama tu pose na leka 8 ans na Congo ya pose. Oh c'est ce simba te na sentir que Congo linginga te. Mais abujate. Na simba ki cité na landa lo ngete na koma bandi. Regardez ka bandi. Souci na ngalo kana sera kana koma lo. Lola, lo fiance na nga ezaka na bandeko. La propre na ba pire ya sérieux. Au texte en la partie te pour dignité aussi et aussi là. Ya logique. Na garda bandi batondo kama yo pedani. Pe banga na pia ka fona ibisayo. Propre nanga na fanda. O ka so yebinga to finga nga goy. Or goy tenabi ke période esa ngate na tikela ngota eleka. Elo nzamba sali. Amen. Na patience. Amen. So ki bokanga mi na embouteillage, ba teke presse baby. Embouteillage ni bakamyo eleke bele ta ko funga boko filer boko. OK. Na kama kana embouteillage ba fungoli presse na kete. OK. Lelo possible. Basuka lelo ngai pampa yo yebina madame toza à l'aise. Pourquoi na dada ki bande so na kota ina via loyenge ndela saki ba bêtise na bengana masina bana po sérieux na charge saki nga kilo na koma tina niveau po sukola fo senga mutu sukola bilamba savon damba klino tya na mutu est-ce que ko kanzoto jamais na douche nzoto munene bwe na savon damba klino okomosuka ba parti ndambo ndiro teki ndamba lopa on se connaît tout ça faut zuka la mutu mutu sama pe na wana o tikali bode bonne briller zoto na ngame na tiki bino bo en tout cas pasteur John Tika c'est très intéressant en tout cas babi original babi original dans un conseil et un conseil besoin moi à légèreté pasteur de notre elle toli à perte na oloba makambo eza très facile soko yo kinga na ko tiko compliqué jamais que oyaki te eloko na ina mutamukilo bando pese faute pour na difficulté yebi mutuna makolote comment yo za lokolanga soko sima 100 fois pour tu la baza bazangi. Est-ce que yo oyaki na mbongo to ekokuta mbongo jamais ça se tokuta nani azaka na mbongo abetaka tolo soka kufia me makango kote bakenda jamais azate so ozana ba millions ezo répondre kana makambo go sala ça na place musu mbongo ekotaka te to wana batona ba millions bakendo hôpital na ba 10 docteur bakuzunga na cercueil to mona yunga na kisa ko senga ti loti titile aboniko babangisa minga te mutabangisa minga te alobaka polele ngai simba te foti na ngate changa kocha yeko yoka mawa koleka ngate ngakolo nzoto na linginga koleka yo so mwana simbite talanga na place loba po kota mitifi papa linga koleka nga jamais mutalinga mtu ko moto yema milinga koleka ba zo tamba na lipapo yo linga koleka nga na bite na tema na lipapo conjoncture après sa crise mkelongo na apiaka so na pe lipapa boko sepela menge kole kotima manka yo nalanza likola lipapa jamais na tamba makolongulu mali bumakoto ya kotonda sakana pe mwana lelezate yo c'est aussi c'est na récupérer na kolia pour santé zo ezonga il faut na bima pena kende kopi pona zambonga kotia mabonza
bote ya baninga facile mais peut-être ça le bani ya oui eza bon je te dis vraiment mawa balika muke molimo yango batunyo so banuna na bandako bakoma misala molindi yo comme na Congo soko nunyo meminga ngambo aba no clair mon frère et l'ambe sala mutu ta ngana tamboka na tiko moko mikolo so moni ko boya na zaka na sapatu mona misa so tali ya poudre mais c'est toboka po tellement na musosité wengo okitomba takali o na otamba sana netika mama imoka mukenzo ka potopoto na ka na longa sapatu bo lokolo bien o ezo so ko la dindo kana potopoto ata na zo bina na demba atomba sapatu mona ngana kate to toboka o chalo na betali so pana est-ce que là yoko tala yeba mukili sapatu na sala fandi jamais na gocha likoli o afanga no tama sapatu ni na sesa na sfere amboko en tout cas amboko tero baboti akanda bazali batem saka te mama misale leki soma sema pa leki ko batema tini mwana mukia kenda ko kale mo mapa ayebi mwana mukia so bakotia sukale leka te tomba te la sinda musu bakotia na ma tilo mini kipesa ka te nguba sans poso ka bonda mna ba chata likolo ka balingere to ndaki echola ngaza mungu scope mobe 4 mbuma likolo ka batu badindaki bazole si buwa wali pana na chama mingi mafuta mbila kitoko kozanga mateka suta mateka na chama mafuta mbila hapo sapenda lipa na kwenda na sifle wono kani mafuta mbila to mbesa na sifle on dirait budget na pago na mafuta mbila kote na kote kilo wa kama zo kata yo kama Congo Congo c'est biso bien mais on les a qui n'aura pas pour ça tout à passer alors bien so c'est qui na on va ma sele seka ndo moninga wa kolo misisa ngombe misisa ndo ninga ngombe bien te pesa cher tout moins cher donc non ba mafuta na misisa OK so ba misisa 5 ça fait 40 jours quoi ma famille plein on limbange ça yango soko lié ça soko dundi premier tour mafuta deuxième troisième tour kyango mpiki otendite moba obai donc noko sanza como benga bat na golia o kana kabakate yango yote mafuta ngome ndoko mama moko ezaki toko na vie ko bilele betapité bana basi ba ko conseil koninga ma eza mabete est-ce qu'il y a dingyo na vérité to ba posa nzu mobala zo cholite pa bengo mobala na est-ce que ça ba engagement ko luka musala ta na coin attitude mobala ko bunga te mobala ba vanter ko biso to ngama solo ba bale na musique to sala te to moni mutako uta cop to wololier comment ça na moi si oboy cop me Congo 5 batumisa misala soko mona ka Congo fo bando si matama lokwa pays de chopante Congo za na panti masangezo si bantu ba milaka bazwaka wapi omoni Congo mulili e indeli omoni ngo minde pe ebeli foyeba yebela na Congo comme minda ah oui obunda challenger technicien gata na okende fête na kenda otala ba mariete kote bochana ki matoi na zalaki jamais ende pona tonda na mela nazo nazonga oh mais mi pe cadeau non et puis na ta mariete na cadeau na une ma cadeau moi papier à toilette papier hygiénique ata misato na kangi pe na mbali mais osumba na ngoti la cadeau te na osumba na ofriri basta olio meli opesi cadeau ouais mais apesi te cadeau te nanga na pesi oyeba sexy ngaye na obetelo Congo mani mboko sama yedi keba na lengo oboy piso komi na engagement moi sina bana kokota ni kireba camarade ba célibataire te balingi masola kuitisa ko bomba soko landi bango ko sona mingi na mwasi basi mingi bakimi mibali bakomi mnoko mabe azomona assurance ezate mwasi alinga mona ke kolia nezo utana yo il faut mwasi afandi pa na bino tango azolamba ba ndeko no baka kosenge lipa na fufu et tilanga mo musunye azo sentir ki mobali alinginga na vandi pa na bango mena zonza autorité bazo pesa nga valeur nde yango mbala kisasa te ana mwasi na ndako me akendeki pa ite okomona papa na bino bozana bandeko 6000 bale bakenda bangola misu na poto oyo ya poto a raisonner papa na mama tindi $100 yo koma lokolo ya kokalaka mama lokolo mitif waso mama uti auti agence de la porte nga le faut changa $10 na momé
olese ndenge nini maman boti bino nyonso biso nyonso na to rembourser bango te yo te moi 6e kutu moi sino aliaka na compte ya maman et puis maman zo teka muta lembi yo sana makashi boya ko luka et puis maman zo lesa na yo siko batindi $10 na muninga o azalo ko la yo akende ba via ko luka luka simbi okomi ba pesa osumbo bongo mutu aboye na vie okobonga ndenge nini même maman tanga zo tala ta pesi tanga zo kene pembe na zo lela na sala na lona pamba pa mwana vraiment yo peut-être on komona ka fino molidi or faut ça coûte un souci faut na nation ndé na faina mwasi kana sala tuna luka lipo atana zo longwa te mais maman mona rapeke na zo so vina ngo se au sérieux na lo mana bino makamba mikie o tika lo ndimanga na teka to la pété original. Ah oui, je te dis avec amour. Ah oui, au sambelo sambela te so ko appliquer au moins clair na vie. Amen. Et ça bongo. Donc vie eza pour la encourager voilà qui sonne na koma ki oyekoya na kobima na kokende soki yindi na kitema ba porte compagnie na kozela ba benga ngoso ba benga ngatelo na bilobi sole ba benga tena mando kino o ba kota ka basalaka ni choko yoka te kelo comme ça kombo pas chef akata ka ba 1000 francs vokota on dimino kaka pasi ya Congo kusana nini o pete chef na posa na sala soko za 1000 francs tata pesa kombo o pesa mona lobi pa abengi yo tango kota lundi to mona 18000 fois que samedi mama batu bazali soko zia nazomona mususu aonyo comme na pasi mais soko zimbe ngolo comme boso masanga même nzamba zotala muto afana ngopa mbolo ndenge nini yo zana souci ko bonga mais nzoto na pesa yo olinga ngote ozonyo comme na kotambola ko luka soko ziko $20 $10 ma eloko liboso kwiti oro rembourser na okota ta malewa oli atete na tambola renforcer 2 jours na lia kama benali ta malewa lokona na chimwa 10000 na soka ta biloko 2000 francs na lia te surtout nika loso na so combien de 3000 ah c'est trop cher. Collier là on so mo ngi masanga to ba bi 3000 mo na cherté ndenza metanga zotala oh ya lingi yete nzoto na pesa ai anegijaka soka za pia ka kosa ko ndima ngolo kola lingi talaka $10 pamba aini nzoto bongo soka 800 ekozala ndenge ni motono ko pesa 1000 na pesa kufa atikala ka bo boye ko zango mingi to zangi na kisasa satana te biso moko nzambe et ça bon azotala azana bébé za kwa mwana muki 100 francs bombo 100 francs bombo yazo mona bombo sukali mama na foti yazo timbira ka kobela carie dentaire to kobela diabète mwende nzamba ka tepso corner akobeba na pexe bombo akatesa corner na pexe bombo nzoka ndi abanga diabète ya lobi ngozo kuya ko pesa bambonge belé po obi ko zo soin na yo moko te nzamba pambola ka muto ya pesa ka vine moko ordre azotambola za na souci ya bana ser baza otubana kasi natanga penza te mais pe simba foni challenge o ba ko la moto ayekoli o ba kenda ka bulo mo be ake o ba copie ake abima beti tout attention bo wolo lié mais ce que nous meka meki ko simba wapi timu ko simba nzima fungoli ba porte tepsi et si dade buriki un plus un eko ba kata na ko mukolo ke gali de itungisanga na bomwa sakana au boyo koufi challenge numéro 1 ok mboka te faut yeba Congo on a vu tous les wenza moins cher na Congo kobanda bikedi tout na yebi donc ça na babiki boy na maman moya kosela te ça na babiki na 200 non asima kuna nakuta na mikata gratana o bachaki kunde na 100 ya 200 eza kwa na lema pamisa tu ya 200 mais gratin makasi na mai mais odolie eza goût et puis nga nguba ya bien te nguba ya mukeme ya propre te yelanga ebele mais satana ya kopona mais na mona ngoki kilo donc odolie loko ya kitoko te mozoli ya poto mama na ozade ya bien 3 ya fona sangi c'est PC harmonie lipe na kati makambe fa andi bate ya yo ya Trava mtu wapesa 1000 fois kota malio na sombi fufa 7 pondo 3 300 gari ga batakati sona na manka défense de kanga poto c'est quoi fufu de défense on est terrible ah va danger on est terrible on poto ko le ke belebo mais ba 2000 francs trava wenza 3005 personnes batika biloko bosombi wenze wapi pasteur de na biloko za ko mata ngana challenge nakenda wenza moi tena kenda wenza soki babeta sife po bakanga la ngana zoko na zokota ba fongola pe ba mbwa ba fongola alors misuni nyose la mali le kwe puis silim kola na taxi le mona ko ba ndinjebele mvundu na moto zonga normal
yana batongoso mususu tellement mo eleki mingi esili pi ekatani yango moko sabaka bakata wanda bakateli nga na wenze facilité facilité taka na bwaka matoko la mbisi Pasteur John obwaka yango te matoko na mbisi wana mama soki ebeli bien gome matura likwiti avokoma na litama te omsodi ya matoko lebendi fu tala seki Zamba pambola toka. Kongo yango. Pambola peyo. Merci. Okoka te. Furmina nzinzi ba koka bongo yo mutu. Amen. Mokilo roza yo. Biso sa to ya ba paya. Ah oui. Ouais, pasteur donne pas côté ça ba bon. Au fur et à mesure nga pe na okoma. Ngo timbeli ya mo challenge. Okto yoka o mato ya lelo. Bala te na $2000 ko bala mama. Soit $500 de billets. Gani 500 pena beta kopema et mata. Qui te retient qui t'es open de computer parce que moi miette poto to bala na vie quoi et continuer. Comment je mbongo nyoso qui peut sa famille moi si $2000 même bon on foutait là exacté. Wana be rare mo même aveugle. Ako sala ngoti. Oh bali aussi moi simbo wada moi c'est pas honorer na bagi. Ah yangota na mona yaka to fanda oza na kimia kolika bato abaki na kitika kate na pesa ka piste ki kobala za lokumu me jango na limemie ki ne sengo ki obala na prestige ba betelo maboko mon comme ça ba na sukate vraiment libala mo pa ba installer bango miki bandumba au moins bon so na alliance obangi nzoka na pembeni mabe trop de zigzag la yaka to fanda musubo zo mona mibali pa manzo wanda sa kutu na voix normale. Ça dépend. Maman, non te polele. Kolandelo ko na loenge te na mona mibala mituka. Moi si as mobala sombela moi si mutuka pesa famille moi si mbongo. Na musika babanga ka moi si pas que na wenze na voiture. Tale na kati ndako nde mobala nyoko da kai ko leka film. Ko leka film. Mona mobala pia kera bima kwa kanchelo kwa tina te soka lekina triko lemba po kura cha traka triko la tina kupete. Susika na kembongo bi bima. Owe ba valeur na isoko moni mwana na mwasi. Moi si na ba. Ah, challengera, vrataka. Ozokama, moi si a voyé, ma somme la secret l'air nyon. Avec qui la basi a cravate kutunda, nda. Oyeba. Matériau. Prestige kada la mutuka. Kuna boy ite na ba ka ba piste. Pour mona ke tout est normal. Donc moninga na teka original maman zala oza yangwana so mobile bolinga na vérité zala ba ola binete soki bozangi tande bolinga na biso soki baby c'est bon soki muke suka mkonta ba kufungula kosi e kosimba abongo ngapi na zi par nanga ngapi na zi par nanga ozi par no mena tinde ko mobile pia ka toki notika ni ba ko ko ba na libu ikenda kenda oh comme si mabaluki zu lobine ko lembalo sama banga oh nga na tinda kio na passe en tout cas pasteur comme ton baluka il la modération binga côté moté mais tout et tout oh parce que yel mbala pia ko moya voter au kim établi c'est que mbala pia kaza à droite ya bolingo na lambisa mo siti ba iner kabo kolamba ko ne tsakwea netika suke kwena na mwana moko ya mukia bimaka makero afali ko pepula moto Nota milinga. Il y a bataka te na manka défense de kanga putu. C'est quoi foufunde défense? On est terrible. Ah, on va danger. On va terrible. On va poto. Ko le ke belebe mais ba 2000 francs. Trava wenza 3005 personnes batika biloko. Bosombi wenze wapi pasteur de na biloko za ko mata. Là na challenger nakenda wenza mo itena kenda wenza soki babeta sife po bakanga l'argent soko okota ba fongola pe ba mbwa alors missioninyo c'est la qui mali le kwe et kwe prie la prie silim kola na tanki le mo ko ba ndinjebele mvundu na moto zonga normal yana ba tongoso mususu tellement mo eleki mingi esili pire katani yango moko sabaka bakata wanda bakata linga na wenza facilité facilité taka na bwaka matoko la mbisi pasteur John bwaka ngo te matoko na mbisi wana mama soki ebeli bien gome matura likwiti avokoma na litama te omsodi ya matoko lebendi fu tala seki
Zamba pambola toka. Ah ben. Congo yango. Pambola payo. Merci. Koka te. Furmina nzinzi ba koka bongo yo mutu. Amen. Mokilo roza yo. Biso sato ya bapaya. Ah oui. Ouais, pasteur John par côté ça va bon. Au fur et à mesure après na kola. Yango timbeli yango challenge. Ko yoka o mato ya lelo. O batena yoka na yoka. Mais lelo ne suka libanga. Challenge. Merci beaucoup. Vous comprendre que tout comme na suka émission na biso, tous qui on a anti stress na accélère bon anti stress, so cause na oza très à l'aise. À tous qui n'a pas problème on ndeni. Donc qui se mnene ozimba mon traitement. Na ebi ke bio so bolande émission oyo, bo sepela beaucoup se retrouver parce que à lobby makamo eza très capital. So vraiment bo pratiquer au monde qui résultat malamu ko pesa. Merci beaucoup na pasteur John Nzambe alola apambola baxelo mikolopo tozala toujours talaka o eza base Congo London des bases. Beaucoup ta pasteur John Azara na donc bo za jamais déci est-ce que ko pesa moi mot de la fin d'ingeza la capo to combien moi je fais ça quand la bien tout fort na chaîne abiso yebi Congo London TV. Congo London TV o yemoko Mama Vicky Mujinga. Mama Vicky Mujinga bas yemoko pe face à Kapinga na cameraman so na ki Martin Itela na manager na biso Georges yebi donc yokuti ya banda kala to ça là pas na le pan na bangwa vraiment que Dieu vous bénisse le lève tout fort numéro de réseau c'est ça jamais donc passer le tché ba libaya o sati nga tete inga o ba frenanga nanga frenanga ba frenanga so yindi na kokima mbango ba frenanga na blocage à famille oh ndongo saka mbongo teza lisuma te compagnie na kenda ko sala mondela futa mpa kuna leta te bakanga mondela zonga po ane kanga envoûtement ça envoûtement na matia na bina likoli kola envoûtement akabakate na bimaka na 500 francs na okaba nini ngamo na tonda na ekolo na zimbonga romission na longa sunda ese baba ekolo na mteko kanga ekokite bini la minaka ba nini okaba tikala sa kombi yo bobota ngana nani akaisa sakana yamoni alambisa wasute na mpanga balocataire sona kinza na kema leo na dame na sengi na pangti munoko na mabelo ndelo na liaki mabele pour moi qui n'est pas zéro pour ça tu m'as ma foot indi c'est gobi et bima ah pasta yeba Congo hein yebe tala oseka nakosi ngongeza mukie tala so yo kinga ngo bas yo pe mususu ozowela ko sa mariage mo sana mbongo bomba dibala te honoré na banora mo sinde na fufu yo honoré na bag ala la nzali kola bag a supporter na kama mibadi afa bala ko tili kelemba makelemba yoka oko mbongo na obala mikolo bo ya fête na ngaya to yebi ke fête za la to ya eza porte alors ndé bakangi libela jamais attends bo kendika fête ça ni mariage ba ndo tala après 2 mois akola tso ba photo lokole le débordé na séant yo na suka ndemo yebo na sepeli sovenga yo weli ko bala osali mariage to ye pona ko bomba mwasi ezate ngana ko wela ko bala te na $2000 ko bala mama soit $500 de billets ngani 500 pena beta kopema et mata qui te retard qui ten au pende ko kité parce que moi miette poto to bala na vie quoi et continuer comment zimbongo nyeso qui pesa na famille moi si $2000 même bon ko futela ezate wana be rare mo même aveugle akosala ngoti oh bali aussi moi simbo wada wada moi a honoré na bagi ah yango ta na mona yaka to fanda oza na kimia kolika bato bagi na kitika kate na pesa ka piste ke ko bala za lokumu chango na limemie ke ne sengo ki obala na prestige ba betelo maboko mon comme ça bana sukati vraiment bala mo pa ba installer bango meki bandumba pasi ya vinde tinde abima risque kende soki esimba esimbiso na okufa na kufi mekepesi esimba so otali mbongo abima na ngakoma na ngolo kokama ba $185 or mbongo ngo sokama akoma ngola ndenge ni état d'esprit mais lelo yoka budget ko réussir na vie za lokolo zaka makasi te na quartier lemba ba moni la ko na tous les yanki même ko loki shebina moni mama bimba bete mbata na pomba mutakokota za to signer bagarre na meshaka na mama beta po
pomba batu ba toza kama makasi so bazanga di kombango defa akobeta yo kanda mama nde sinya oyo ya to kufa muga oganye oh si na vibo ah oui tu as la système donc ote mutu kaka donc eza bongo kongo so lukite mutu akopesa yo azate ma pe poto yo nti batutu bakenda poto ba mata vient na njili jamais ndambo beta moboe abimia ta musuka zema chaka mwasi tomboki sai na chezemi na vivre ndenge kolia na ngana ezaka fa batata masi ba mama leki te na bima pouf akenda wata kima kimi mwasi akimite 4 5 6 ans ye wana na ngola ye wana na poto mwasi na ngai ya aya vie conseil prière eza pona molimo nzoto eza pona mokili naloba makamba mike bateya yo teke oboya mokili okovivre wapi soko oboyi mokili po bomba nzoto lobi folia mpona kolia foluka na mateya oboki mpe ya mokili te eza passager kolo mokili ayaki tiawa monaki makambo aliaka mpe amelaka mai elaka mpe vino ote makamba mike omoni botie bato yango bopexi bato bayi bakovivre na mokili bato baboyi mokili avant lera nzambe ekoka tozelaka alola te ondo ntango na jalousie tellement ozozela lola baningi bazoprogresse okomizuwa or soki oyebike lola eza na makanisi tokokota natambola na va normal po nzambe alingi natambola ekenge mais koluka eza makambo na nga omonaki kozwa baninga na yo mpasi eza te so nabimi nazwi 5 000 10 000 nakokazi na bata $100 koma état de besoin na bango ekoki yanga mpe ekoki chaque mbongo epesaka catégorie achalage ndenge omoni nazwi 4 500 feke na tombola mpo na tricot 2 000 mpo na kolia 1000 ekoti nekonzo lodo efutinga tike na kemu kona ozwa 10 000 volume emati so na $50 na lambisi soso na kabe pe ba telephone mwanda ba mona kena za boboto na boya ko kabate me ko zanga nde pekisa ngana kaba soki na sina ka na kabaka ai ngi bate ndenge yo ka calcule ki calcule pasteur John calcule ngi bate ndenge ni bate ya ndenge nini ba ko ngaka ba pasteur ba tsaka ba nzamba la kisinga ba ba ngaka bongo comme ça nzambe ko ape mi na Paris ah oui abeti na tongo ya 300 so c'est la 2 millions na koyeba na nzambe manka nzambe za shala kela na manager na biso George yebi donc yokutu ya banda kala tout ça là après na le plan pana bangwa vraiment que Dieu vous bénisse le lève notre fort numéro nanga plus 243 84 75 18 112 yanga ndeko Marco Loko mbala besing na Irlande papa Emmanuel Miyu na batiko na Ohio mbala Somao Umela yanga ndeko Eric Manzaka base sans oublier Blandi et puis William Anona papa na 14 gosses vraiment na lela bino tout fort botika na malamu nzambe apambo amen nzambe apambo la bino de pasteur John Alobi merci beaucoup to chité déjà na émission na biso nazo pesa bayanga lisusu kaka ndenge ezalaka bolanda émission oyo donc bo s'abonner quand nde to senga na bino boza jamais déci bo liker bo aimer bo commenter ba commentaire na bino e ko sala biso bien bo pesa ba commentaire na bino o pe e ko bakisa susu un plus e ko sala malamu mingi merci beaucoup na ba o nyonso ba kolanda émission o eskansa bozali donc to lela bino fort Congo London TV équipe Mobimba merci to pesi bino merci na ba abonné na biso là je profite bien de saluer couple Katala Papa Joël Katala et Maman Jouden. Bisous à bébé na biso, yepa ye aesika ndeka kezara donc anon nzamba pambol biso na ba bébé bébé Jiska Piema donc mbote na bino couple Katala Mobimba bienvenue na bébé Glariana Mikobi de prix France on a appelé félicitations couple Mikobi na France merci beaucoup na bino sans oublier maman Mireille Pembele ma maman ma copine ma collègue nanga pe ya musala donc tapé sur un gros bisou à trop Sabrina Pemba. Donc moi si gentil ma casse kakandege zalaka. Merci beaucoup. Voilà la pesi sous un grand merci à maman Vicky Mujinga. Oh asala kabiso poto zala. Moi si nzambe soda makasi. Donc merci beaucoup maman. Libanga suka. So na bwa ki ote sa mabe poso da tikango bongo et ça qui to côté. Monsieur Mozarella le chef, grâce à Nefu, cuisinier makasi. Donc, à son équipe, nous avons servi traiteur, Soki.